Capage TV. Capage TV. Ndeko nanga na poto. Conseil na pesi yo, mabuka na daya. Atu sino mukanda te kene bakopa mike mike. Mabe na bino ke poto ni masolo ebele ba pesa kopa mike na sala te na yemana. Biso na kito za famille. Capage TV. Papa pesi maman na sans face mata bisonge. Obotele to so bali banga mungwa. E bakisa na pilipili na nyonga mafifia sa miloko wana. Mwana ko mwana kwa mopaya. O mama na ngato te. Quel mama. Capage TV. Mobile allait sur 8 mois qui toque au béti solo te 2 semaines à pam. Baba libala pour le meilleur pour le pire. Moi pire il y a 10 minutes. On nous mettre ma boko na matin. Capage TV. C'est madame qui ça mboka. Faut que mboka. On nga mboka so parindo lingi to ke mboka. Olandinga na bolingo. Ramarka si malanda mutu ko je so ke memai. Capage TV. Elisha basantu mokozi na ngoko na tangwa nzambe yes makambo kosala ekokamisa mokili moninga na mukana pongi tosalela masie tuya kwetu mutube ale kwata kuchaza tuya kwetu mutube uratango tetoke ale kwata kuchaza. Capage TV, merci. Ceux qui vont sur le plateau, c'est que Maté est malonga. Tous les gens qui figurent pour ça la paix bien. Mais Mikolo, nous avons insert. Mais merci d'avoir s'abonner, aimer, partager l'émission parce que l'été est jeté. Tout ce qui répond à ça humour pour ça message qui est bien mais ça vraiment batunyo soit pas surtout ba jeune pena ya poto merci maman Cynthia en tout cas tous courage maloba o pena moto nzamba zo bimisa ça vraiment très important ba pasteur musupe bazo loba merci en tout cas pour papa on a maman zo loba et ça vraiment nzela pasteur oumela merci vraiment. Merci na biso nyonso toujours se combiner moni malobo pe comme elle passe na bango ne boza ba canal. Ouais éviter le n'importe quoi mais faut yebaka. Vie ba ça part ndam. Ouais. Oza la kolo fête mais misimbongo fête mais quand yum to kotinda ba kende wenzi mo kende wenzi oya okateka to lamba. Otante mutum to na par na ye. Vraiment nga zo pesa bino coup de chapeau na paro bozo sala ki bozo komi c'est siko na koki ko komate. Bino bo transmettre ba dozo moins mutu na coin et puis na fin fond ya monde so na biba fin fond ya monde donc mukileza nango mukilime bisika musuna ndimite ke bako benga bongo pena satanda te zéro ko zala so na bi zéro pour to ba vrai congolais mo biso na ba congolais ba vite zaka ba tumoko mais to tsa ko ba zéro pour moi origine mo biso to comprendre le bela mais bisiko na yo ki ba kombo ba to zo benga na biso ba Papouasie pays mo be Papouasie na ba no vrai pays mo na kitela be mutabenga na zana Papouasie nga congolais maman, Nabi, mais on se concentre bien d'eni. Mais Papouasie ça. En tout cas, bien sûr, coup de chapeau. Vraiment, na c'est pas fort, nous avons pas mboula. Merci tia. Merci na boulot malam vraiment qui to. Tozo ke na biso molo to ba ki mabange za te beza na bateau yo. Miso bazo komelanga mama Cynthia pesa papa mai boye na boso ka zolo bana no bibo ça ne geste. Bino po ça don. Mai po biso to pesa déjà dans le silence. Bino po réagir dans le silence mais na batu so jamais to ko le kabango quand même. Papa tangela na ba kombo na pardon. Bango pena ba osunga témoigner ndongo lobi merci na pesi bien surtout mbote tant na zo tanga za te na lingi bango bino be bango nda et belo ko le kabino te et ça va na ndenge ya moi mais donc merci yo comprendre pendant donc neti ndeko William nono papa na 14 enfants à Strasbourg vraiment na habité capitaine de l'équipe so na binde ko Philippe Simba na Londres batika yo to ba ko tanga kombo na ngato te na tangi na nko na pesi su mbote na Clovis Kanda na Londres kaka na pesi mbote na Picho Pacho la Nova de Norvège. Picho Pacho la Nova de Norvège. Na lo baloko musicien te za formule ko lo ba pona captivité na bino botala. Po sena ndenge lo boko mona ngo fo. O za moderne nga. Na te so comprendre na stratégie mo be yo yebito zo me manaka ndengo na peke ndokoma.
zo malobo na zolo ba tirer kanga salela na zo na stratégie bo ende biso soto yebani na te so compassion na ndenge bilela le la mai na ngé simbati na pesi su ndeko picho pacho la nova na Norvège nzama pambola yo na pesi mbote na Pegison na kati ya Paris le taxi men ya petit moko ya vrai aba il fait mukolo nyata ba koto ngape na taxi na kotika ba client ya solo wana o mata fa to mana pesa o koma fona beto turu kande ba babla musu poso ko bungi ba ndinga ko zonga na ndako batika yo le vrai taxi men petit na ngai batika Pegison na mwasi na yo nzamba pambola na sepende na mwana mama papa ye wana kosakana na bolingo te na zo pesa conseil ya mwana base kutani merci na pesi mbote na mikolo yo mama coach Justinovic na Londres na bisio ye koloba umoni makamso teleka mulonga prière ya zo si sango na facilité ala besa makambe église te nature lobi yo nature tampon e kangama nduta soke lo ni alibela o to ye baza baki sango bokoko te o tongola te o kaneta mindele na système na ye mama mukili foko ye baka mama Justinovic batika yo na Londres donc base ba preuve tangible. Après ça, ta numéro te numéro ça maman numéro ko sanga yekuti na WhatsApp so benge mbala moko ye numéro za quoi 0044 biso to benge so te na WhatsApp plus 44 74 24 02 54 37 on connaît comprendre donc ye penda 0044 74 24 02 54 37 maman Justinovic ya biki trata Justino donc na biso souple et solo linae calme o sentir que o sanam tu na téléphone sentir que nano abiki saka et yo ke line ka ba ke o abiki saka ye tala confiance na docteur fa simba tonga de je pense que non mouton no bika pa na maman Justinovic batika yo même ngana confirmer yo vrai so bengié na bano kilimo bimba ye na ye kitoko Afrique yo aptina ki ça so bengi boko so la bien en tout cas maman merci en tout na part pesinga maman nanga batika yo merci tia te na lele ngo fort merci. Vraiment, on a rendu bisogno son nzamba pambola. Même moral. Toujours quand on a sujet du jour. Sujet du jour, c'est nini pasta. On rappelle la simbo te na baro nyo so soutenir biso. Chancel Mbemba na Porto, merci ba match Sili to moni to tika kino à l'aise. Ba tonyo so aida rabiso pena ba tchara biso poa. Ba misusu pe tant to zaki na matanga to mona imwa mbilinga mais biso to pesa rara lokumu kembo masanzoli ezonga ipa nzambe. Sujet na biso ya le nini pasta. Te sujet le leza lokola auto zo mona kino to bakino. Mukilio yo eza ya solo to ya lokuta mais biso ne to zaliao ne te so comprendre si c'est du jour mukilio yo eza ya solo to ya lokuta mais biso ne to zaliao il faut te décortiquer pour te faire ça moment espace moi salama ki to expliquer biso papa problème eza boy ba tu misu ba na mukili azotala na mazo comprendre comme sineti on dirait zalaka wati on dirait uté extraterrestre ba boka ko boka on dirait que ton n'est pas des façon akuna na sanda te oza muto awa koko tan système ba polo saté on a besoin de découvrir mon qui peut battre antenne pays ah ton système zonga zala po elo ni ça la boy difficulté na mbulunga ne kota makamutu na ba maman exemple pia kasoke l'équipe tout ça ka oyeko ya mali kam kana kufana nga c'est parce que na komi boma boko kangi na makazi comment il mutazoke na mi boma bozo kangi na makazi te ko sa boete pardon ba botele singa mais so komi na mama bénéfice que gomo na liwa ndeboye zala mukileza normal vie eza na espace nango na ba difficulté nango jamais okuta na musala ta mutalika mayele tout a résoudre nango na boulot eza na mutu moko zaka mungamba mapesa kape mutamayele moi conseil na te so comprendre chez moi na pesa wana yo koto zumi mona ke no to oza pe iti na mukilo yo na zo pesa conseil zonga vie ta contrôle to kota na concentration nini so tia biso ko na mpani po makamutu to mona ngo fo yo kanga bien ba tutu ba benga mate bazala ba leader c'est l'opinion mukili mutu muso fait simba faut pas faire la compagnie et kokota lokwa ba tunyon so pas se retrouver les samasi na ban mutu muso peut faire ça mo leader aboye tinda moko 4 tinda futa maka même 4 tinda boni ko kindobi kana longboy abenga mazala yo yebi muto atrain na peut so comprendre de schéma parce que faut comparer yo za na part nini ya za na part yo kanga bien avant to ndo kosela masumu envoûtement bo tutu pesanga matoi na fungola makameza na livre quoi classique ngana tia ka université na primaire za cours bino tu bosimbi biki na feuille na te so comprendre moi na garder pas na biki na feuille na université de biki na feuille na bagi nini avant bo se pena ba tu comme na université bo pesa confiance ba mettre pour ba l'extra bino bana na difficulté ko bongisa bango pour ba bongo malamu na te so comprendre chez moi problème na zo songeza boy frère
t'as la difficulté. Kokola tondo kola kazana baler mo bezana ma manka. Au caméra mo bozo sur quoi 100 000. Net un na ba chaque fois surtout bano bazana moi na fingi binoté. On se pèse exemple peut tirer solution. Bato babotama lokwa na ma ba de fois makolomi balé batambola raté. Nzamba limbisa bon. Nzamba limbisa te asala bino bongo ezam tumtaye na ndenge na ye mais un jour ko simba tout on apporte à l'eau. So muta tambola te asana moi émotion on très bien. Na bo mwana babondela ka mingi surtout asana de makolopende ya kolemba. Babonda yesu akantoka na privilège bazo linge makasi comme si à l'équipe batambola kana lokumu. Or bazo mona mbeba danger lobe ozala risque. Na te so comprendre makamna zo le bawana. Risque on est balanda ke porte ke ndakate. Ero ba fait muso mona basundola ka ya comme bisenga senga na nzela. Na zo bano ba vérité ya vie. Pour ce que vie ezana eloko moko pesa ngo facilité te. Tout au méritaka. Na bon moi ba msu amanga bazo tina nga mingi ya te ya zana moi pa comprendre ba bana mike. Bazo ma comme si bon ba tina ma mingi na ba tina. Or ba tala ki avenir ya wana eza moi mulili. Merci pour ça comprendre nga. Demande biloko parce qu'on a venu tant total ende boye nde mon avion moni. Tout eza rattrapable rattrapable na mikolo yo. Zonga giga to betaki ba faute ya indisio to zala. Mukili oyaki ya nyongote. Ba defisa ote. Oyaki nde ba tutu ba ya. Pour le quoi yango base. Yoka conseil na bagi nini soko soki mbongo ko ya faute na ngate ya yo pété o découvert ki vie simbité o yebike tout le na zuna kozonga sunzelo te sikoyo loko so bomayo ozana posa changement vie progresser mais makamba mike kango singa na kingo tika kango te yango bazo ko tsana na mulonga de délivrance comment mutu yemo kazana souci ya yemo kote mosomo na danger za liboso exemple maman na kozala piaka une semaine mutapienga te na sentir que ozambeba na kende ko moko mama na bimina mo ne fiske. On nous on fiske na côté na programme pe bomba nga mikolotina comme dimanche ngana na côté na babuzoba a te makamesa na ngo vrai bu staff landanga bien na zo pesa conseil moko tant que na staff mbongo pe pesa conseil te que zo ngana pasi to ke na ngona malembe mbongo pe to ke sila na longa pa na ko mapa mutu mususu na zo na makama mike tant zo la ko kende wana na boite za bien le kumu sila raté pour le kumu tiela ngo ba garder fou batu mingi ba kota ka bar ba le kabiso na mbongo me ba kenda ko mela penza ta. Jamais mon patron n'a qu'à t'embonner, n'a pas la trop. Patron sera bien si bon avec bénéfice son. Comment même si ma bonne te lingi sentiment que le patron me te critique bon chaque fois. Mais ma bonne père le kabiso, t'as la berère. En fungola ouais. Biso ba bola te lingi fait tu que le patron. Nazo fungolo free. Mais tu seras bon ami caractère ne va pas. Na vie que ba nazo peso conseil. T'as la courbir à venir à souka. Ah je pousse ani matoko lambange bimi. Comme na demi-finale, comme le polo longwe. Ouais, ça match pour lutter. Sur le poli au longwe. Na vifo zonga. Tant na bi zonga. Au comme na moi, so comme na ban. À venir à ban, avec les capables tata, mais au transférer bango. Yo mona kolo bango. Yo za kolo bango. Faut transférer bango pa mamaleki. Yaya za maben garba na ngati yonde kolo bango. Comment bango ba fandi nye bazolu kambongo bakangi makolo yo za ne loko to sekondo bota kirikiri posu ndira mikumba pa bandeko. Ya nanga bonga mazafa akipa mwana ngata. Soka bonga wasai sa ete mikolo ko bonga zieba. O ba sisa classe ba kekuta na Europe ndira mbutiage sorte ko muke. Bongo batasima. Na fungola yo. Technique de guerre. Yomba mikolo ngama na sokomi na 10 à 4 classe. Tinda banda ko bonga fan. Bokum se ba commerçant pressé. Pesa na ba manka ba to sisa classe ba kana français mais misala ezate. Boga yungana. On a jamais souffrir. Moi, je suis 8 qui dit que tu n'as pas de moutou. Bénéfice de 5, ça comme en même temps, comme on a 4 déjà fond. Donc on a bimi. 30 personnes à périmètre. N'est-ce pas ça comprendre des chemins? On a la moussayo. Je suis bon pour faire minerval. Quand on est des collabs, il va coller mbangu. En fait, minerval, il y a 30 $. Les dollars habitant, tu as un diplôme. Ouah. Na ba no frère, na pesi na ndenge mabete na taika mabaya. Kongo ça bampane. Zonga giga. Tom la lero foza na viso longo, viso feza musika. Mama nazo soma kama mike. Technique de guerre. Yo pe mto vidanchi ki misale ezate. Kende ba kopto zo bengo mike. Na ba no frère, o tikala ko cliquer à TV. Tu vois ces pays ta date maman. Na ba no frère. Landa baninga na cop. Puis notre botanga bobe ka misala trop, ba bengo na cop mana je beaucoup étudier, tu vois, c'est fait. Hein? Tala. Mboko. Oko kufo zo kamwa. Pe ba ki kundana cimetière. Eh ngane belanga na kundami nango ko kundama nango ko ba kundama nango paka neti yo na jabi so vroza mboka keba mabuka na daya ndene sebu na turuana so bolambi to fana ndakute bima libanda tal pa ba voisin so moni pa ba voisin mininga likolo c'est que moto ezana se kende che ba voisin ko so ko fanda TV ata bazo changer ba chaîne ba nani ngara chaîne no ya misu na TV zolo na moto
boya kolia ba okyocha maboko ko zela ba bengo tout ça peut ba kotiko orge ça bi toke yaka ba silika me liana bango so ngesi la po koti demande na mo lokwa mama benginga na zongi o gagner procès na zo pesa ba permettre de vivre na vie ton a l'air mo so gite bo so pesa ba faute na vie na bino pamba nzamba sa ko ksanyo nyonso kita yonde avec la mon raté mais bi que danger ça côté même na kim bon yo ça ba avantage belé na biso la vérité ça ko ça l'erreur ko mater la vérité ça nga chaîne pamba pas to pédaler ma okende et oyebana N'habitez sur ce comprendre comme dans le bas. Maman, période ça, tous les copes kende. Zala, copes n'engana kende bo sekinga, oui. Copes tout moulagné, et non tout moulagné bolé kabo kanga solo. Bien. Tant bon yoko na poka na soko na kena kwa na chema moko na muno na mais tant oleka na kolbani. Mukile la kaka ba bango, tala courage ndenge footinga. Conseil na zo pesa yo ezamboka mami. Mabuka na daya to zela paye bonga. Tu es habité. Comment on t'entend après yoku to golé ko tiko ko isol ko Abraham. Na 8 générations. Boko tanga na. Yo c'est on a TV ko bela. O zabiso bata pays na zelango 8%, non 92% copie. Makasi. Fond de départ na namki na tongo. Tant namki courage qui fait fond de départ ngo. So na tala ki gauche na ke gauche mbongi rubin. So na tala ki mama e bele bana ki sasa bana makaro companité. Ai binenge basaka na companité mazo bokola moi ça zo foutela, pas zo vivre. So tala pas c'est car fouta ba nyongo. On a biso schéma. Vivre être leader. Mboka moko soni ça soute. So za na soni rubonga te na vie. Ndima ba chola ba c'est comme lobby lipe monana. So mi pesi kilo ba ko se ko lobby mi tanda ba se kalo ba peso valeur. Mboka kaisal. Banyama bakenda kanchikite bana devoir ya kendo luka lipa na bango na bana na bango soki nyama lokola musirike tena ba pese banani bangando tongo tena babike coup de main bandi na bangando no mona ba fana kana coup de main bandi tous les bangando ba kana so ba regretta ka ba frena finanga anga ye balelaka ne te so comprendre kota zonga so na kotizo na banga ko tala banyama na miso so ba tena de fe mo ko zotra ba prêtre ba frenenga Comment on a bien batika yoko vivre. Oh, vous voulez que tane zoleka akota puisa likamba sala te nyama. Akota boloko likamba pe pita boma mutute. Amela mututa so pe mutakata lokolote makota boloko tala. Et puis na Afrique, qui sait ça bali ate bongo nyama na zotala. Na bo kota ba computer. Ube boteka ba on a zanu to papa ba ngoto lia ube bo libérer bango ba die. Okota zo nyamelo nyama wana kwa mutu. Ni mazotala pena ka ngalu saka mutu ngaye mawa. Nataki pigeon ngabi na pigeon yo. Ko bo sali fo atala. Mboke ke na kodai. Webi. Mais papa te pena makambo Arafat ça li somo ba ke pindola Arafat kuna. Ba fanatique na ye. Oyoka ki ngote. Oyoka ki ngomoni. Ba jeune kaka. Te omoni. Te eloko sali bezani. Eza souci à mutu bazaki nango makasi. L'air a komaki akotra mitem la baso ko se baser na ye. Ndai ko kini. Parce que loko wana mingi ba fana ba selango soko landi bien tala. Tala kali comme na ba voler nyonso. Donc il sala bango loko la bandimité. Souci ko se kuisa ye. Mais na modèle ni na sakei. Wana partout tikira kanzam. Yo moni makamzu to zeti biso to tikira to tirer ba leçon. Ba to ba sala wana za ba fana na propre. Mama likindoki sorcellerie. Mama sorcellerie ngani bocha ngani boso makamzu biso moto bongisaka. Yango ba chef ngana pia ka sata courage te na yebika za kolo masum. Bilom soto bon semso to solo ba yango wana. Mama pays to za awa soko mina aja ko bimo komi mukolo komi na mwasi na bana. Luka po na lipa tambola ba fingo bolole yaka na solution poko sachia na maboko. Ba obetelo maboko. Ata ba voisin ba biso te mama na ba ndo frère. Ki ça c'est le bo mi biso to mi tandi biso son anglais moko to sunoli anglais nyonso. Mutu sufa comme ça ka député. Nga fana postuler, nga fana postuler. Ya. Yo ko plutôt me postuler, nga bo ko postuler ça bien. Ba commencer ba garder fou ba tie ba kuti ba mona journal moko te koya te ba ko tonde la ngoko liboki ba ngalo ko tambon. Ba comment ki nini tu vois et frère journée mobimba. Uzana moi ça c'est na bana. C'est ça. Maman, frère, na biso makambo o ça mfutema te. Wana penda ba to kutinda ba ngombangu na mulongo mfutema. Bino penda ba bongina mfutema ba délivrer. Ya. Congo mutu azana makolote azo ndima risqué akati ya braza na vélo o kosa dine balé mutu o so ko kufa na mai yepo mai mais a o signer vie pe a rester ça la boutique pe azo paiement pe azo kata so ba travers ba o sala mais so ko tela ko quand même bango ki mata wate bongo yo mutu zana ba avantage tout ça ba pesa mama na o manu makamususu tala avo pesa nzambe na satan ko pe foti mitala ndeko na beno vérité ou en erreur. Maman, tout ça en erreur. Même Satan,
akamwaka nakanga bango me modèle oyo te exagéré ye moko na peso périmètre vi faut zala maman attaquant tcholama na cause sir sachez que na ndako mama po bonga na vie ata professionnel ba chaque fait outil lola tchelongi na moyi soko belongi na moyi changement ko zalaka te kolo mukili batinda na mwana na moko atinda ifana ngana kama kolo mukili fana bandako ba building fela ko na ndako ba hein c'est là qu'elle fait quoi tena ndako ya ba Salomon ko ata pe ba nani ba Rodi mais que bima orge libanda mukili pe ko tabanyam na ba chaque fois tala kolo mukili nzela lekele la bongo yonanga pourquoi zo zo vina maseki car je te kena mulonge gis ba kanyo na mfutema wala liko ndima mbanga ça blocage ngana na malédiction hein za courage au moins na biloko ntu ba tangelo te vie sur ça attaquant jamais ba mona fouti pa na yo nazo ko sote bato ko ba ko cholone bande bato ko betre maboko na suka vie soko bandi cop openda musala salité so zo progresser so pesi solution so to ba ke no ye penza te to ye bien ndenga banda to mona monde va changer la vie et le so bomayo olingi makela ba de ba seul ba ko critiquer goy foger tigela bana mike biso to na ba jaba au polo longwe donner tingabo demi-finale parce que quart de finale pour tous les pères kokobar ba comme finale tous les kokobar ba la te ba odai ba comme de finale ba ke na prolongation tiro bi ba ke tous les pères demi biso ba quart de finale bana ba 15 ans de bana premier mi-temps côté ba 20 minutes ako ça ba jenenga lingi équipe na bien bana ba 30 ans beaucoup de mi-temps mutu faisons mi-temps papa mi-temps on sort que mi-temps faut changer le système déjà deuxième mi-temps on a donc 30 mi-temps bino jete mi-temps bon yo mutu aussi bo zongi match deuxième mi-temps ba ka yo yebi tekena ba 5 yo yebi kaka hein on t'a changé équipe et puis bon pour la paix 1-0 au son sabile ni na fungolo frère car j'ai des passes laissez binoni ndako bana ebese salaire matite ko saka miliki longe te pa bangisa ba voisin bana balingi les encourager des passes c'est là que l'ingité mais bon temps de victoire ba dia masangu bana victoire ba défenseur de kenge chaka ndunda mingi ate zanga musuni secret ndako ba panza libanda te so le pont ba to baleke bele bole na kati ndako français ba ibate voisin le kosa c'est le baïka qui ba permettre ko kabiso ça te pesa ndunda pa matoroche la nini le ka le koso ba voisin ça tela mbiso so kamiso na matembe enen yo zandengi ya mama ozandenge pena nazo biso vérité bilo mutu faut talaka hein frère maman conseil na peso période keba okokanga mutu do opesa vie non faute okomino baba lokanga na ba no avec amour partout dans le monde makamuto comme difficulté changer système to ça na awa na biso vrai pointer talaka na pointer côté nini na za côté ni pesa la nini ndeko na poto conseil na pesi yo mabuka na daya atuzino mukanda te kene bakopa mike mabe na bino ke poto ni masolo ebele ba pesa kopa mukena sala te na yebana biso na kito za famille ya okufa lio ka pepe olata masque zo seka na kati zo toka makasi ya na pesa conseil ngone loko basta zala yo tona technique de guerre simba te mafu na ko mutakwata mama muto bebe na cop azanga ba nani toka azali ya kopa ya taba bwa izelo ba varier okozanga variété na ona sepana bakara libongo bakana libongo et c'est usale sale sila makamute et ko bi matali banda ki sasa te moi ngoma moke ezonga semelo kwa mwambe mais so tient na libongo pan azelaka l'air na pourquoi 16h à 17h ba charger ba masa asala ka tour moko makota mbongo le ka ba 10 voyage amour technique de guerre yo zawat fanda na pointe zela l'air conseil na zo pesa yo so za mbongo moke ko pona ba restaurant ba sana mbele to lana esthétique mo ko tsa manka na journée na yo pona ba sana ya kopal pe pona ma mingi ba biloko yo yebi ba de masangu na tsaka madesu jamais mutamokata ko tsa dossier musuni bana zo lana esthétique mutamokata ko tsaka dossier ndunda dossier mpondu na ba na ba vérité ya vie so ça mutazo kanzala manoto na musuni ba tsaki muke ana nzala likolo vraiment quand tu singa ka bar pote za minga taka za moko si c'est ma lancement Thompson moko super belé na wibula ba ya badi j'ai de lancement non peso ba chema ça mutako mi obachi nga 4 attaques à fonzala na biso frère to leka donc ce que permettre ça technique de guerre maman vie est facile conseil na zo pesa ndeko nanga yo zana mwasi mais ozaka na orge trop libérer ka maman ana bande ko pesa bango petit ticket
mabe na yo kanga mwasi lokwa en otage tike loko yo zana amour du prochain boningo famille mususu oningi mama nazo bano vrai mibale bele bakabela kabasi te na pasi mwasi mususu kosa muna mbaye pas somba mesh ngapa futa banyonga mike so ba pesi okopesa mwasi mbonga wenzi mais moi ça s'appelle na posa bana baleka moi ba biscuit omoni mwasi musa koza aolamba melo me amoni moi il a J ou à 100 francs il a maman contribue na santé amutu bokanga bana notage ce qui a pondu pendant fofo oleli ba wapi na kobeta mbata papa yo te mwana muki atonde répéter mwana muki kopesa fufu ali ali atiki quand ko atondi te so moni biscuit ache musape aza pour ça découvrir ici kana mukili ala ndela ni surtout contribuer kana pante à venir yo opesa mwana 100 francs surtout ba mama pe bino papa pesi maman na 100 francs mata bisonge obotele to so bali banga mungwa e bakana pilipili nana nyonga mafifi asa biloko wana mwana kumuona kwa mopaya o mama na ngato te tele mama bi boche bana mal à l'aise mwana kumuna posa kimanda umeaja mukeko kimela wapi bo le misi bana boche bana na ba mankara mitema komo duto mama na ye berera mike faut ça souple na vie faut ba kozala moi si so zana na bana mbongo te papa bien mais so kozuma malade si binzaka si distance musu so mazo tenga mazo sana ngoni o sambani frère yo zake na balabala kwa kilo kanje lukbu moi si abato sana famille na ye ndeko ne ba yaka fa pesa ngo ticket mabeno yango wana na bano makama mike bo cha bolingo na l'aisance bo cha bolingo kakatelo kwa vita imana do pano ko subo sangani nzoto mande libale ko miwana mais bambo ba sana harmonie mona bambo mazamba ba ke ba oseka ba yambana batiki na muto ko swa bolingo na ngai ko seka ko yambana ba ko ina jele ba baluki tala bambo ba bino caresse bongo yo o sanga caresse nazo pesa makamike bolingo bambo sana na bano makamba mike mwana mba muso akepena mukala pena boko so mutu so le kanisa ka mutu chérie ba business oyo tika mbwa koti na na be nasema no mwana batemba muso bakena boyo so ngandao atinga mukuna libela amoni chérie na maloba bisaki akimbwa yo ebite yo ko ibisa mutu te po mabana so kufa trop bebe lo bate yeba ko loba zana moi c'est à l'aise moi ça quoi fleur ba traiter na chaque jour moi si muke mèche muke so abisa bo salaka tia moi ça soukaka wana bisenga moi si maman na ba nous frère moi c'est bongi na moi ba yo yebi moi tiri si moi faut de temps moi tantan yo bando bala moi so tiena ndako comme so kwa soda capita wenze so kindenge ni liputa na tolo kwa so matange sila kate moi ko so ba tu combattre na l'hypochondrie ka de ça ardoise donc moi ça sila en tout cas non libala maman na je bisa yo organisation moi c'est qu'il batu moi je sentais rien afungwa mi mais ba c'est mi ko ba ki ma ba fo yo oh yo beyete asili azobela akomi kone bakoma kosi yo obela ki odimine pani nazaki fièvre kokotra mobala zo memona dangi okokufa nazaki fièvre ko tona récupérer ma fifi ndo moninga mutute okozeba tala na bana makambo yo ya mikie o bozo baby c'est boko saka bolinga ngia kufi et puis bala boza na commandement so moni ba yo nda so publicité ndra chebi na match moi macho na ibaki au training ngai faut passer commandement quoi mitindo à l'état moi si me comme fufu tinda tama loso bose ko le musu metina mo makemba so bana baleke bele bimana boki atero so mo ko minini kotsa ye moi so bibanga banga bisika mso nga kota na ville bazo ngalanga mapapa bakota na mapapa so eleke mwana ngo kala nazo bana makama mike aussi c'est bolingo bu mais na sepel ni kamo mbesenga na moi si mogabi papa nga moi si na kelinga na mboka suka na moi si na roboyete so na pese 10 000 lukali papa ngendo somba la goma yazong 5500 bicha na kesi ona ngabi o libana mo pena ba angelu ko ba mo na lubi wana ngabo libana ba angelu wala mo sa uti lola toni mama no pese conseil moi ça ko zabilamba 30 tikaye atonda kate akokende wenzi no ala tite masombi su mususu nde ba salama so bando ko tana karo wana isimba ti fallait pas lingaye po basi tu ba presse na ndenge wana conseil no pese yo la moi ke salate Raka, conseil na pesa yo. Chaka bolingo à l'aise ndeko na ngai. Moi je suis entretenir bien au moins na koto no kende copie no ko sa tuna facilité. Basi msipe ko tembeli singana kingonde na zongela kyao. Obi kombala zana mama zo simba te danger. Bolé ba soso 6 mois, obeti liso na famille note ke tozoli a bien. Moi 2 semaines nzala kama. E bandaka na ko koma na lupa, po ba fazer na bayeba. So comme ngam kiatia ki prendre comme na lipeka beti na maboko ndesanga matanga. Ngai ngai. Mama fivinino mama libalo na ya mama tika. Mobala leso 8 mois ya kitoko beti lisolo te 2 semaines na pamba baba libala pour le meilleur pour le pire moi pire à 10 minutes bano beti maboko na matamba
Ah maman monokele messé na ndunda na lembi. Tia rouge nga na kobela nga kola boyetin, okola boyetin na libala kola. Tant on va les olingo bandelo mako ba $10 na ba $5. Oboya ka te ponani. Botu na ka te ponani. Na so manu makama mike. Faut pas passer OK. Nde c'est madame ko so ko saka mboka. Faut que mboka. O nga nga so parindo lingi to ke mboka. Olandinga na bolingo. Ramorka si malanda mutu ko je so ke memai. Ata ba bungi yo zana sima. To ke mboka. Ko lamba na bakoni. Vous comprenez, mais Toboya Mboka Pamba. Moi, na mboka ya 3 ans, ko mema ko koma na distance à 100 mètres té. Qui l'on dirait ça kasima. Muke mto pembe. Moi no liani. Mboka sanga miliki, moi no sentence du wapi. Abaka mabaka matona ba matembele, abaka mana ba nkwanga. Vous comprenez, babaka est trop ba. Donc mondongo, tondolo, donc ba charger ba manyoko. Si mama no saka, na miso mona ba beta libaku, yako kimisa libanga. Yoko zoka mayete. Bana mboka batama makolongu na zamba basende bazo kima tato tout le monde so quitte rien. Donc tout est kota tala. Na ba no avantage tala en tout cas. Kende mboka mona makambuko. Mboka mama na so mboka tembe. Babela gara. Je suis mboka mutabeli. Kende mboka so mutabeli wapi? O azana hôpital bazo talema yo mwana mboka. Oyu tambola mboka nyonso mboka. Yaba mboka mina likoli kote ba chaminde na bi mboka. Tubeka mboka pa mama. Et belle bazol ka ba posila kende mboko ko za pepito ba ko yambo penda do kina habité mibali tu ba kufa na guerre zambe tikala basi batula soko kombe ba député ye de ba katelo zambo kombe ko bala ta 30 basi o mi pesi komba pays na pesa ka kuna me yo yebi na bi sofre o ni kakao ko talaka minda na ba voiture mezo ko kate bilela lele ko fandira ka peron dira zali kamunayo soko zimbongo mbango na masoko na kicha ba est-ce que payer tindo lango soko indale ko payer comme partenaire mboko za faut déplacer hein. Oui, le gouvernement il faut pas changer. Remaniement comme trop. Comment président voyager trop boy? Sakana okobela. Voyage en Italie. Yo tambarale le tout ba kingasen koko makol ba tout non non. Ya président de tout. Eza la voyage ne tu voyage na oui. N'était ça comprendre chez moi. Ouais ça indisa. Mboko eza kanga misu to kende. So sengite kufa. Na na mikoso ko gite kufa. Comme bon ma passe c'est là 16 ba camionnette le kambango. Tamba na adresse poto yeba. Quand tu presse mbango kanga misu. Et puis c'est là transco pour bikate. Na peso schéma. Pour mukemkenga na soko kate soko kawapi. Kende soko biso tozoya. Weza mboka ya soko zazala. C'est simbité. N'habite soko comprendre chez moi. Vie. Weza l'air rebondir la tête. To leke be na mukira ko kite kende. To chaka fiage. Soko zazala. Oyela kinini. Mutu msunde ngale la kondire ba forda kana fordisa kana mukili. Ondra yakina nzela va normalité. Yo ndire ba fordisa ka yo hein. Ba content na lisa batu bayate. Oya lokwa briske. Ngulu. Oya ngulu na mukili. Na sekata ko sek. Po plainte no eleki. Yo moko oyo fokoka. Ba nyama ba sokoka bongo yo. Ngana mona musekete mususu bo yemoko batala. Na pete makamusu na loba so comprendre nga e osala nga bien. Na tala documentaire nyama moko ba bengana depuis bo mwana. Ma kenda ti ya kuma pe mpaka survivre. Faut mona bongo yo mukilito zao. Ngaye 20 ans ngaye 30 ans ngaye. Bando ba pete depuis 2019 okufa ka pete. Nazo bano vérité. Mutu fait ça là. Longola soni kota na challenge. Maman, kotela ko mobile ko souffrir. Mambo nga pesa ko so simite ke pa bande ko no koma congolage. Cha mesa na porte ndao. Cha ta pilipili ozana ba futala na bano makambo mike. Vite comme na système moko maman to koma ka lobby. Ba pe ba ko respecter ka basi bazo sa. Soko sala ka uteka ka ndo zuva avantage. Soki te kotika kama simo ko samba na quartier. Surtout mbala mikolo. Somo. Era ko defa zo beta kara soko pe na ko futa bando ko futa. Awanga na banyonga mafuta kate. Unyonga combien 1300 wana nyongo. O futa kate. Bambo ngana panza wapi. Leo no somba ba bière na ba 10 bouteilles passer ba tinde ba bière. Na ba na makama mike. Pesa valeur na muke po sur les béliers. Vraiment. Au moins na musu avant na mwasi na ndako soko mipiaka. Au moins na ndako zo pangisa biloko ni sotando ko ndira linginda. Nzoko zo ko tefa ma never kende ko weti. Akendo tek. Azoko so bongisa ventilateur azoko so mabana. Eloko na mone sa keloko tena ndako Ye pe kisenga pe na mone umelika boye. Ozo tinde na challenge. Tant que no teka ko siko memena mwasi sache mo ba soso ba bamba. Ora so mata soso mo bimba kelo ka mitiopo mi 600 ndama bwa kelo nyoso toki 600 kwa na. Faut j'ai. Libala be ko marché te après ko saka sataka ngabiso. Non. Biso morto ce que nous tike la satan. Non, ma vérité. Changer comportement, changer mentalité, ma changer. Vraiment. Lola to mon angote. To kenelo na promesse. Ah on a nous place aux autres on garde faut survivre aux cocaté. Mo zo senga avantage à l'autre. Comment si go zo cocaté aux senga l'autre côté à venir.
ngama to keneka lolango hein sakana au préparer to kelo na lwenge parler no mono zo pesa ordre te bano yo botini makila na yo ozo beta bango kara era pia ko zo ko sangisa bango ndere rendez-vous mo yo tina bango na congé so zimbongo bandiko tia na bana makama mike e bele ba mabe mama na zo fukolo fré mi bale be so za pire tanda tu no bikolo fuma e ko la fufa ça combien yo lianga nini yo lianga shawarma na moni ki bakolo fuba tondi sango ya komo ko felfenda mais so zimbongo aventure koyaka pour retard sur la masanga mbongo mukema lo bebele foli bala nomoni basi ebele nzamba pambola bino mingi babaki kotelaka basi te basi banyoko makatro basi ebele ba onyoko soki mbala za pia kanda pesa ka affection mais soki azui a dérailler basi ebele boye mama tika bazwa kimia nde musa senga na poto papa mobala yaka nanga na poto mais tina kebo bazo finga nga même na famille ba camarade ba ibi olekela ngati na linga mobala nga na vérité makam na mona na awawa so na betela ta yo mona nga na son ozo mon makam su fotalaka lokolo tieninga biloko na sande bando tala ngane na zelo bando fenga lo koso dunda mingi boy est-ce sengo za sus jamais comment tu biloko mloko mbete ka nazo bana makamba mike bo tie batu mal à l'aise bo zuina bino ane comme si bino singana kinga ko tsholoka susu batu tia mutu à l'aise abala ki bo za ba partenariat tambo sangsera bana eza bino mi balé moi si na yo atopesa imboko na libale za droit mukili ndenge tindama mais moi il faut entretenir kaye elle mo repêcher moi sur ça yo bi stratégie et puis moi si sangsera moi mobile toujours soumission ngape na contre ba même so ba erreur moi si musomone tela ki to connaître ba bino boy mais langage na e venant nyoka ça kateli mobile okamu moi so kolo ba boy mais ça li na misi na bino papa koko ena kepi moi c'est bien moi ça ko bala njoka de venant nyoka na so ba no vérité ba je bele pe bongo moi ça se pesa couleur na nzero moi si ki tela aspect tela moi si tela titre na tela nan mais maloba na mabe bo se no mbali mariage ok na ndaka libala mobile msaka 4 jeans man saka na mariage na kolonga ngono kite truka ka boya sokola ba jeans tala premier test nga déjà wana na pokwa pan to kati papia mariage cha le pesa bag kende kete kona ko wet so na ko pesa ngwapi na pesa ngo kende so tem na ko mo chombamba tu na kangi pena kota mbongo na pesa ke libala na retirer moi si faut soumission nazo mano vérité bien la basi ba mo sembali boy na mona musu na mama mobile zo sukwa basani papa tika bo ele kina beta turbo kalu panga bateka kasi ke bazoba yo bike bozo na piège o kemba na libala mo zoko ndima mobile c'est ça comment ça o teka suba biloko cha reverse na quartier je na soma ki 3 cigarettes moni 3 problèmes na beta tu na kota cigarette secret ausko basani moi ça fandi kuna katia ntimo paya na jo ya atiki ya papunde basalaka aya tuki secret na kele mo be na zo secret a panga sa torsionner ngabi o boy kolonda menga na ba sa kolonda troisième tour na poko na yebwe pan akomba ne lupango na sifflé sikoyo akosa kobongisa lupango na sifflé tina bangabi yo zawa ndio yako somba sikena na bima kende we makamba batu tenga bina lobino ka banga te kokota te kote ngabo na tulo ko mgono sani sangai ngame se yo za boya wa o bani nataka kuna masemi o to finge boy na nini akosa misaja dada ngabi te mama tika na katiate ngabi yo za zoba na bimina ke moko boye na tongo na sutka boye ye wana bimi aningale ka moninga na teka yona oh mon frère vraiment tu as raison ngabi tu as raison nani ko busa pemena ngato so ngabi te moi ça so monela nga fora ngabi moi sinon oui ngabi nini kaka ngabi ça une opération moko ya gravité ba pekisa misala une opération te banda to bota mwana akomi na azaki mwana abi banda to bota mwana bébé ti mwana akomi na ba 6 ans nyoso ya ndaku yenda salaka même kolamba ngabi tala kisi ndenge kangi yo ngabi ozana se akisi o penda kisi kangi yo soko bima ndenge ni o te ngana moni il faut kana sensa ba réunion mama ngabi réunion mama te ndeza boy zo autorité mobile yese mama te na assez na sali tore koki soki te toka bwana o so toka bani masabo na kozo ya ngabi moni parce kanga yo na bobo continuer donc on appelle la petite ngabi bon continuer mais bon lingaka ndete boteka sous secret na ndo pesa ba conseil technique ngabi kata makamba koteka po libanda o pesa ba information yo kata secret bande so ba ye yamba bango côté musu moi ça la te poso te ba moni ga fezo ya o te na ko sa tuna je me vois na je so vrai na mona pe na mona ngwapi na Luanda na mona ngona Luanda na vana ngabi mantukana ebi mboka mupaya mama bana basi ba nyokolo ka bampaka moyen te non oza pende yango te mama changa moninga ta l'aise libala ngo ya nini boy singa na kingo en tout cas
On a zolo bapé nazo bakisa boye. Ndeko nanga. Nzambe azia biso nyos. Vie ezama moko. Balongolaka vite loko elamba na lobaka chaque fois. Na mabena malamu etamba place moko. Biso tout autant na kaya mabe. Mutu moko pe atana kotilo la tebeta musapingande le premier kota lo langa ye yo te. Biso tout ba débiter tozo débrier tozo ken. Ko banga monene église te. Et puis ato moni muta tonda ba faire sa Bible, pesa ka respect ka ibinde Bible, mais tant tu makamba lola a continue noter. Et puis yom to sambela ko so banga banga ngana ba faire sa Bible te na église na te ba te. Donc moni Bible ko banga te Bible to mona monene lokola sanduku na kati saka na makambo mibale. Et ça sala mala mutika mabe. Mieux c'est film par exemple peuple ça biso courage. Na dit so comprendre très bien. Nabini atomoni Bible munene lokola sanduku ko banga na yo te ezaka na kati na makambo mibale. Ça mala mutika mabe. Mieux c'est film par exemple peuple ça biso courage ou élément. Osolengani. Si on te son zambalinga to bi faire ça Bible te lo les ya yo. Na te na facilité. Vraiment. To tika l'air ko banga c'est l'air comme suspect. Ndaka bana ebele balamba soso na lwenge te soko futa mite to mna lero keba pondo le ka et captiver tous les badis moi musindi ko balongwa mungwa base ya ko vivre on appelle ce schéma na te soso comprendre très bien to mna lero moko ya technique de guerre pour comme ça bana janvier système de guerre hein tala ko boko la machine bana eza pete loko so boma yo lingi makama kasi ba kapisa machine ya bana même chose na danger na banin ngana lamba na misilité yo ka machine na libala ngana lamba na babolo hotin ngana mama ngako lamba na mbwana nyoka okolamba uninginga linga nyoso soko lete melambelanga ngana ko kakate nga banda na kola na melana nu nini tenga so na leka na suka kana hein okia libala fondima ya mona mabala mususu pourquoi mabala kalizanga na mbongo ebelete me balinga na bakutana na briske me balinga na libela mabala kalba ko tiko briske bote mbai no ye mbala moko sumishe bandi yo mona mabala kaizelo kwa banyama po banyama so bakutenga lelo su Michel bandi banyama zaka bien banyama baleki batu na kotana matoi nazo mano fait puis banyama baleki batu na fidélité mais bazanga mission kota lola ba okela mao biso tona promesse lola mitema mabe nazo mano makama mike libala OK libala maman on appelle ce conseil stratégie zana mbala l'aise elle mo kengela kaye baso ngabi mabobongse chemise hein ate ezwike papa ongo kendeni boyeko eloko ne batera libala tomba zo batika na ngai te sala ka petia libala mbala kuma songa 16h30 sa kuma ina ndako babi ki atretia linge band era linga l'élection linzako atomone soko George Gillette l'ex tali ko na pese ba schéma l'ex tali ko to kata te mema tiako sa aboni beko toi apera na mai ni comme ma au tiède so sa ngani sukole maboko na bano ba périmètre ko bomba libala tala obomi libala libala ezaka pesa ba minute mobala linga mo eloko wana na poko lata chemise otelata oyo mo ba mbonga mike luka sengle mo ka te mo vema hein kwa kela ye ezate mama na ngai ona je tokolisi bana diputa pia on dirait mutazo kende so biloko nini wana le même si longola mo masasa mba otika comme ka kifunda foge trier luka big Gillette benda na pesa périmètre tala so yo kinga bien so yo kinga te talio o comme on a 55 ans mais besoin le quoi fille mo ba 25 à 30 ans makasi pani entretien eloko esangi bino o ko bata bana 17 sur le bité ba ko yebate donc ben nan to tchela to ça munene tchela ngona classique o mama na banu makama mike tentine yo yebi moi pan ce que simote tchanyanta ba ce que simite la sasuki tout ka papa bana na yo yebi boninga matanga lo ko doza masanga tu le futie ko par bolingo libela yo bi chemate na mona moi ça 55 zo beta na ba mibala libanda ma mitema o moi sinon kola kate hein et kola ko alo kitoko hein nde bala bana tsa code moi ça kola kate hein code c'est que na ko linga hein on peut se périmètre et moi sinon kola kate hein donc ça quoi hein baza jimona o yanga ndeni hein ya sana on peut se périmètre. Ba diaspora ba otunanga sintsaka page place nini ya kolala ya bien ezali na ko découvrir place bien makasi na mombele Steve Loge pour na bana kin
bana partout monde entier botuna tunanga botinda katindanga na lukela bino ba place efanda place moko ya discrétion soko komika na 12e rue okoti vers Prince Ozoke na Mombele avenue Lumumba numéro 6 Sif Loge place à université wana bato bakende ti yolo Sif Loge eza wana masora banka Loge, na ko découvrir na Mombele place à bien pour na diaspora batuto balinga place à kimia Sif Loge mona mboka nda sa libiso to lingite o mundele o manite mona mboka asa libiso place à bien pour na batuto balinga place à bien discrétion oye na séjour na ko lia bien moi boîte eza moi bistrot ezali loge bar ezali nyos ezali Sif Loge nenge pe na ba diaspora balinga diaspora raté en Afrique peut pas yaka au moins séjour au moins ni na otima Lubumbashi na oti Brazza na oti boye bo contacter ka Sif Loge réservation ezawana bato tout balinga revendre place à bien Sif Loge n'habité on s'en même na le babana na peut périmètre yeba stratégie mbongo ezali ezala te mbongo nyonso ekotaka wendezaka na kapasité mbongo kozonga nango ndako okoki fili te ntango okendaka nini mwa tombola e robo swa oyebi place esalaka vetai aza ne kaka babenama tatata akanga nyonso tokwa mamelo te akati aboki moke akitseli yo kolata mpe mingi mpesa bapaya baye te mama mokolo makambo ndeni latra bolingo na yo yango libala sika olinga mpe bapaya baya te bakobebisa bisi na bino sotoka noko tamasi yo sote batibini boye libala sika te babaza bango mbali babi mwa mbataka bateli novelas bazongo balaki jango yo bi shema libala te to bayi na tongo na poka tala batu to ye te ko songa libala baboti bino botsa mabala batu manka bisi maye ezate ti ba mese bobe libala komuka bakoko to pena ka bisi te de banda boy po boleka to na visite tala Sama pas pour la vie, c'est vrai. Makasi pasta. Sama. Handicapé. Comment c'est été? On dit qu'il y a un Tala, ça va pas. Il y a soroté. En tout cas, comme na suka, papa, il doit basuka pour la patanie. Il doit basuka comme ça que on a le bayango wana. Pour bino ngendo ko mulongo amfute mable okate. Na manu kaka. Le basuka na linga bino fort. Ba maté modèle la pose wango wapi. Wapi. Côté no que nous sommes maté à boy. Vraiment. Ba mi soma kama mike na ndenga bien. Yo ko tsa mulonga pia ngana olala te, amfute te. Maman na zongi chaque fois na ba chaque fois. A petit hein, tiango ndenge sala. Mobali peyo yebi. Oza mwasa ngaka bis na tongo tongi ato zangana ki sami nous 300 francs pepsoda. Ko so no mbalo ko timika otiro ko na zamba soki wapi boye mundo ko mbasi msiba mitema minene. Ngana pesa conseil tambra tana kekele. Luka kekele. Loko be pepsoda luka ke pomsa. Ko bomanga minu. Na mona msi. Jeune masaba ngana pepsoda te ko bomanga minu. Di tambra na kekele. Luka ta kekele pardon. On a toko ta douce à beaucoup côté pour tala tchabolinga petit Vraiment. Par exemple 300 francs pamba so moi colgate des arachel par exemple il y a 300 ba ça la paye likala maman 500 nyonso ça ka likala su bien nini na poko voler la lukata ndama nini na bendera ta kwa na ba no bien tala on a le bakaka ba critère ya moko me makambe kende bien to zaka na mo harmonie na nini na miso bato Zaka na moi nini so biko soki muno bete ko lobaka makambo ganga tata ba pesi d'histoire pays ne bozanga makambo politique ko fungola muno côté nati bato ba kima ndeyo oso disposer bato baso bano makambo mike politique ko gouvernement tala bato oso kima ba kima ndeyo yebi na loba na ndenga bosembo to taye civisme kende bien vraiment uningi politique mon ngako chamuno ko propriété o masala politique c'est mon ngeza propre bozo ba mona kena oui o ba dika musolo kuta mon ngeza propre andimi on quand comment ah oui c'est bon oui mon on est sur la boudin ça sent il est bon hein? Oui o ba dika mba mais donc ah te za lukuta o za vanti dika mba za faux pour mon ngodia ha bi mabe comme mi faux voilà ça m'a pas mbola bino nyoso to ko ta deuxième tour dans la bino faux vraiment demain c'est pas une bino makasi le cas faut encore pas capacité pas capacité en tout cas dans les libino fort pena c'est pas na bino tout fort to na pete base musa benga bi pasa mais makambolo baka open do zongo wa frère na pesi bino surtout conseil bo benga ngana ba kombo bozoni ko benga ngawana te bo comme sanga fier na boya le fundo
nasabino chaque fois rôle na ngai eza lipapa rôle na ngai eza 0 nazaka 0 naza chiffre me na lingama te mais so ngi osenga mbongo otonisa nga na nsima mpo na pesa chiffre na yo kilo ocomprendre 0 alingama te mais faut chai na nsima tosuka wana en tout cas napesi nyonso tumbote nalela bino tu fort mama na ngai batika yo nde na lobi susu ye wana koloba tampon na Londres mama Justinovic so boke pani en tout cas 5-5 vraiment nalingi bino nyonso tu nzamba pambola napesi ndeko cordon États-Unis na direction na madame na yo nzamba pambola napesi mama Sukidi na Caroline du Nord ya yo mbote yango wana William Manwana kuti yo nde base numéro capitaine numéro 1 wana elongi babombaka ote on comprend napesi bino tu mbote et puis elo se kakia yo yebi naboko loba me yo yebi Picho Pacho la Nova merci na Norvège nzamba pambola Kapage TV yango ebo s'abonner na ninga bino tu mingi no am susu boza na ngi bino nyonso pe na ninga bino tu na kana parti pité na muta bati nyonso o te o ningi ngaye na zia batu tu benga ngale ngi so beto solo so na kutu mama et déborda batu musu na keta na retard to solo na o papa so mbanga tete mama na musu na Norvège wana papa betinga kar mama na beto karande mutapoto baboya kaye yata mutakota nini te nako bondengini ata yo moko vraiment tika boyeko toi na lela bino tout fort zama pambola merci à trop bye merci en tout cas to sepeli to seki et sali biso bien to zupe matea merci na Ursula Kaili Kapage merci na prise de vie Martinez Tondo merci na maman Martine Jackie Kapage en tout cas base ne yango pour na lelo to suki bo s'abonner bo aimer bo partager mes émissions na biso et ça rapport avancement moka merci bisous bye à la prochaine au revoir Kapage TV.